Mama e Nzambe manike. Eh, omoni ayoki pasi na ezaka bapeti ye bapeti bazali Ah, bapeti vraiment oh Rafiki la vraie baronne. Babi la vraie baronne ye nasepeli vraiment trop la vraie baronne. Ah, Manike, bisous. Bisous Manike, nazwi bisous te. Mouah. Mwa mwasi okoto basaleka suki vile ka yango. Josefa Shap. Alingi suki. Fifi Siwa. Salut, la vraie baronne. Ouais. Tu vas bien? Je vais bien, Fifi Siwa. Sala ye bango bien. Bino okanisa boliaka kala baliaka boni mpe bolie na ndako. Nakamwe. Sukoya kosenga na se. Gâteau yaya lokoso wapi nayebi Sala ye bango bien. niveau lokoso Sala ye bango nayebi bien. Balingaka kolanda bafete baninga. Nayebi so bango nde nayebi so niveau Bango basukaki. nde makambo. Mama Balobi ndako eza 2 mois et demi bapesa garantie ya 2 mois et demi. Rafini Tumba, Rafini Tumba ndeko. Ah, bando bima kaka ko imiter nionso ya Carine Mokonzi. Na niveau na makambo olakisaka mais pamba. Na minene nionso olakisa na Congo yo journaliste ya television yo omonaka mbongo koleka yo oza na mituka yo o voyageaka mais ndenge oyokaka ata soni te olanda nionso oyo la baronne asalaka entre temps yo moko moto akolanda oyo yo osalaka aza te na ba grade na minene nionso oyo osala ozanga moto ako imiter yo meme bana oyo basakanaka na nzela ata ba chegue ba imita yo jamais mais yo obombaka te ti mokili mobimba olakisaka kaka olalaka olamukaka ko imite nionso ya Carine Mokonzi la baronne ngwende pe na ba kombo na ye olingi kaka ekoma ya yo nakanisa na makila na nzoto olingaka ekoma ya yo landa nanu video oyo otala malamu. Mama e Mbote ba papa. Eh, omoni ayoki pasi na ezaka bapeti ye bapeti bazali Ah, bapeti vraiment oh Rafiki la vraie baronne. Babi la vraie baronne ye nasepeli vraiment trop la vraie baronne. Ah, Manike, bisous. Bisous Manike, nazwi bisous te. Mouah. Mwa mwasi okoto basaleka suki vile ka yango. Josefa Shap. Alingi suki. Fifi Siwa. Salut, la vraie baronne. Tu vas bien? Je vais bien, Fifi Siwa. Sala ye bango bien. Bino okanisa boliaka kala baliaka boni mpe bolie na ndako. Nakamwe. Sukoya kosenga na se. Gâteau yaya lokoso wapi nayebi Sala ye bango bien. niveau lokoso Sala ye bango nayebi bien. Balingaka kolanda bafete baninga. Nayebi so bango nde nayebi so niveau Bango basukaki. nde makambo. Mama Balobi ndako eza 2 mois et demi bapesa garantie ya 2 mois et demi. Papa, ba mama, ba ndeko, mbote ba rando na ba randonnette, mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te, mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles, mbote bana mike na ba bebe, mbote ba sainte Anuarite, sainte Therèse, sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, banda Raphine Tumba akangamaki na Turquie, kaka la baronne, la baronne. Aye na Grèce, la baronne, la baronne. Akomi na Belgique, bato nyonso o oh, Raphine Tumba azokipe na lisusu eloko te no bato nyonso te bato ndambu azokipe na lisusu makambo oyo te tala akomi boye tala akeyekola boye tala azongisi boye. Bandeko, soki mutu asali deux semaines, un mois azomona ndenge akosala likambo asalaka te, ale bino bolobi atika. Est-ce que si boyoka na monoko ya ye moko Raphine Tumba alobi ke nga natiki na nga kowelela Ngwenda la baronne kombo na ye na makila na nzoto to change ekoma ya nga si boyoka aloba na bino bongo rien epuis bokanisa malamu bandeko mutu banda abima na internet abimela kaka mutu moko la baronne ni ba mami ilela ni ba Harriet Kajinga ni ba Madilove donc kaka Carine Mokonzi apesa ye kombo na ye apesa ye makolo na ye apesa ye maboko na ye donc nionso oyo eza pa ya Carine Mokonzi ye alingaka ekoma ya ye pe alakisa yango na mokili lelo oyo pe zemi azwi zemi ok nga namonaki aza kolata zemi soki bino bomoni azwi zemi soki pe eza ya solo azwi zemi en tout cas eza kaka mapamboli ya nzambe Chose le plus grave eza kaka nde akopiaka nionso ya la baronne. Kombo ya la baronne asali nango combien de fois abunda nango. Kombo ya la baronne ezala kaka ye. Meme kombo na ye na document etikalaki moke alongola. Ou bien tango mosusu ngunda na ye abwaka kombo la baronne, on sait jamais. Po awa na ngunda bato babwakaka kombo ya bato nyonso. Ah, en tout cas, Raphine Tumba osalaka soni. Liboso oza kosala spectacle. Mais lelo oyo ndenge ekangama yo chronique osalaka soni na biso te neti na nga naza d'accord osala nionso okosala po ngai ezolakisa nga kaka ke Carine Mokonzi azali toujours munene ezali kolakisa nga ke papa robot makambo olobaka po na la baronne Carine Mokonzi okosaka na yo te Omoni olamuki tala Raphine Tumba aza kaka ndenge olobaka azosala kutu na makambo oyo imaginaki te nga nasepelaka nango me bana oyo ya yo po bana no bamonaka yo batalaka pe Facebook na yo ata opekisi ata olobi ke bango bakotaka biloko wana te kanisa yo moko ntango ozalaki na ba age na bango ba 12 ans ba 13 ans soki bazopekiso likambo kaka oyo bapekisaka yo yango obanda kosala wana kutu na kin to na mbujimai ozalaki na famille na bato ebele na chicote pembeni mpo na babeta yo me bana na yo baza na poto na mokolo ya lelo oyo baza mpe ya kokola bango moko mpe ba filmaka yo alors soki opekisi eloko kanisa yo moko surtout ye moto afilmaki yango ye moto afilmaka yo mama ba cameraman na yo moko azotala spectacle sikoyo ekoti na facebook ale ye akokota te bakotaka soki bakoti batalaka kaka video te batangi Tango ozo loba la baronne bana na yo si ba yeba meme na masolo meme na youtube ba yebi la baronne ezali Carine Mokonzi la baronne po tango botalaka youtube na television bana no bamonaka kombo oyo eleki ba kombo nionso après youtube ye moko eza la baronne Carine Mokonzi la baronne siko ntango bamonaka yo mama ozoganga ngai 3 fois la baronne 14 fois la baronne. 32 fois la baronne. Obimi na nzela bato bazobengo la baronne te. Boke na salon ya petit na nga Mireille kuna bazobeta lisolo ya la baronne, bana baseki balobi mama bazobeta lisolo na yo. Ntango yo kotala boye otuni e bozoloba nga? Balobi te, tozoloba la baronne. Wana bana balobi ah ok, eza la baronne ya solo, veritable la baronne. Ah mama na biso sonie, omoni Rafini Tumba ozo torturer bana, ozo niokola bana kaka na kombo ya la baronne, okangama nango imitation ya la baronne, zemi oluka motolo ya la baronne. Soki ozoluka ma, soki mitolo, kasi namonaki yo balatisaki yo teni wana ya pembe uniforme, okendeke koaide ba, ba aide soignante, mpo yo oza aide soignante te, ozali aide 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 soignante. Aide soignante azali na aide ne susu aide soignante. Sikoyo yo ozali quatrième couche ya ba aide, so, aide, aide soignante. Kende kuna, kende kotala basi ya zemi, otala ba mitolo, awa olingi omona mitolo. Oh, Rafini Tumba. En tout cas, video oyo natieli yo esokulo memoire. Nalobi te ke echange yo ba idee, mpo ba idee ekochange yo te. Yo star na yo, voire meme oyo yo nayebi esika na kotia yo te, ndenge omonaka Carine Mokonzi, omonaka ye koleka kutu icone na ndenge akosakana te. Bon, eza pe mabe te otalaka Carine, mais en tout cas controlaka malamu pona bana na yo, soki olekisi ah. Et puis j'espère awa olingaka okoma la baronne, so tika kosuba na mbetu, po la baronne asubaka te. Meme na age ya 3 ya 3 ans abanda kosuba te. Omonaki photo na ye no ya 3 ans. Na matama yoka sante miso ga ayebi ke na mbetu non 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 basubaka te. Mais bon yo eza problème te. Ata na 70 ans okotika kosuba te, faut tika sikoyo. J'espère so tikaki. Ok. Tango ozoluka mutolo tika deja kosuba. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss.